Grande sœur. Premièrement nanu nyonso naoloba awa bolimbisa jour moko okenda matanga oyebi okenda matanga na matete mpa bamama otikaka nga na ndako nga moko ti mobali nakende mosala ba 23 heures. Nani ayaka? Mobali na. Mobali na nani? Pa Shadrach. Loba. L'heure ayeba 23 heures wana akoti ayaki na kwiti abeti porte makasi wana nani o ngai akengeli na bavitre boye namoni akoti akangi porte azalaki na kwiti makasi kwiti wana donc okoka te donc kwiti mpenza akangi nga mbala moko wana ah Shadrack nini atikanga akangi donc moyen te ye azalaki taka mwa mobali force abongo na kwiti lisusu nde aviolaki nga wana. Te baviolaki ye, ça veut dire que mobali na yo baviolaki ye papa soki azalaki na susa yana yanga yana yebisa nga bandaka te bwani kasi yango akoki te aye komona na yo yaya, s'il te plaît, s'il te plaît. Ah, vanda na vanda tosolola, vanda na, s'il vous plaît, vanda tosolola. Mwana ngo naonyokwamela naokanisa yo mama oza te na eloko te nde oza wana naopesa nyonso Fati. Azaka mwana yo, azaka mwana yo, okoboya ye te, okoboya ye te. Meleki ya mabe. Mais leki na yo alobi baviolaki ye. Viol akombelanga likambo ya monene etimo na yo botama. Mais ayebisi yo na moment oyo emoni ke oh, pardon, pardon, calme, c'est maîtriser nanu makasi vraiment na osengo pardon. Mobala grande sœur na yo nde aviolaki. Shadrack moko oyo. Lobi nango na ntongo asupplianga nayebisa yo te naloba na motu te. Nde kobomba. Nde nabomba. Obomba vraiment oloba te bien ke obomba Fatu mwa mabe eh oza mwana mabe sisa na lisolo. Ale nde naye koyebisa oyo elekaki mwa quelques jours, nayebi soki nayoka bien te nde tokende hôpital osalasanga examen général ya mobali na yo pa Shadrack. Ah, likambo na komaîtriser. Te, maîtriser nanu. Nga nasepeli mpo nasepeli na yo mpo oza omaîtrise yango très bien, merci vraiment. Est ce que okozwa temps te olimbisa ndeko na yo ya mwasi na makambo nyonso eleki? Nga nasepeli na ye mpo aye koyebisa yo ocomprendre makambo ndeko, mais il faut limbisa ye parce que mobali na yo nde aviola ye. Ye abatela abatela libala na yo, aprotégeaki libala na yo, aprotégeaki libala na yo, alingaki aprotéger libala na yo, alingi okende makambo mbangu mbangu te. Hein? La grande, est ce que ocomprendre que leki na yo alingi aprotéger libala na yo? S'il vous plaît, makambo okomema ngo na kanda te, eza makambo ya kosolola. Tokotisa mobali na yo, tosolola na ye, totuna ye mpo na nini ekomaki bongo. Est ce que okopermettre biso tosolola nao na ye? Est ce qu'il y a des questions okotuna leki na yo mwasi te? En tout cas, sala effort ya kokoka po faut tosisa dossier oyo. Sala effort mwa moke, tosisa dossier oyo. Bon, yebisa biso ntango bandaki ko ntango ozwaki nzebi ya mobali ya grande sœur, bandaki kokutana to ezalaki ka mbala moko mbala moko botiki? Te, tobanda kokutana. Banda kokutana. Donc bodéveloppaki mpe bolingo na bino. Ok, yango ezalaki kobomba ye? Yango ezalaki nabomba ye mpo abanda osunganga mpe. Osunga na nini? Onga mona bandaki kosala te Fati. Osunga na nini? Onga mona banda osala te. Nazosepela mpo ozokenda makambo na na yo leka ndoki oyo. Yaya, s'il vous plaît, nasepelaki no ntango makambo oyo eleka oloba vandaki kimia, nasepelaki nango. Koluka trouble te, pardon, aza leki na yo. Mai ese esopani, esengeli tosolola na kimia. Papa, est ce que eza na problème? Est ce que nde tozalaki na ndako kuna, problème ezalaki te? Wana problème okoyeba ngo nde awa. Eza na problème. Nalobi ye. Da bajonga na olinga ngo telema, telema, tokende, telema, mana ototelema toboya batela mama otakala na ngai, otakala na ngai. Nani? Vanda, s'il vous plaît, vanda, tofanda, vanda, tosolola moke, pardon moke. Mobali ya grande sœur na nga oyo. Benga mbanda. Jour moko grande sœur akendaki matanga, akende veillée mortuaire, ye ayaki na kwiti, aviolaki ngai. Fati, Fati, makambo nini yango oloba? Fati, makambo nini ozoloba? Omoni aza moko nalinga ete omoni yango. Fati, makambo nini ozoloba? Ete makambo ozoloba to mopanza foyer peti na ngai nini? Est-ce que ozo reconnaître? Oyebani bozalaki mwasi na mobali, oyokomi viol lelo. Soki okei na leta, bazalaki kolobaka te po wani yo mwa moke adaki soki 15 16 okomi na oza mwa moke. S'il vous plaît. Fati, makambo oyo eza makambo akomisa na niveau te. Omoni makambo oyo oluki obebisa foyer na nga kaka landi. Ok, tosolola. Mwana tobokole kuna ya ndako seke makambo oyo ozocréer oyo okende na mwana oyoki. Oyoki papa alobi. Bakobokola so mwana te. Loba vérité, soki okosaki, losenga yaya pardon te. Naza yaya nga na yaya na chaîne boye, nakosa makambo. Nayebi, nandimi mpe bafilme eleka na TV, nakosa makambo. Kati ya ndako ya na ye, pourquoi aolata bizarre? Ozoloba na yo mpe. Donc kolata na ye mabe, kolata ya mabe nde esalaki obima na ye? Mais ye moko mikolisamaki epa na ngai. Ah d'accord, je comprends, je comprends. Ezali nango bolingalaki na bino. Bongo nde bozalaki na bosali. Mais yo lobi viol ndenge nini, yaya mwasi? S'il vous plaît, yo lobi viol ndenge nini? Mais bolingalaki, yango nde bosalaki makambo. Pourquoi tu parles de viol? Tolinganaki te, papa, ezalaki viol. Mais eloko nango tuna sikoyo, soki ke aviolaki yo, viol, il faut ka oloba. Mais ndenge obombaki vérité, na comprendre sikoyo ke bolingalaki na bino depuis kala, bobimaka, yango boyaki oloba secret. Non, l'heure alobi na ngai nabomba, ezala secret ya bando koyede ngai nde l'heure nakomi na zemi, tokomaki kokutana. Ah, donc ntango komai na zemi, okoma kokutana na bino, okomi nde bolingo. Na niveau te, na niveau te oyo okomisa ngo tia na chaîne boye. Bo donc eya nini? Ok, te, tozosolola, tozobongisa, tozobongisa. Non, s'il vous plaît, bazofilme te, bazofilme te, bazofilme te. Grande sœur, yo moto kozwa décision na makambo nyonso oyo oleka awa. Yo nde mokolo libala, yo nde mokolo mobali. Par rapport ba acte oyo eleki, j'ai vite compris que mobali na yo akweyisaki petite sœur na yo, balinganaki. Ata mpe lisolo ya viol, nandimi te, mpo so ezalaki viol, alingaki ya koyebisa yo. Mais na soki ye akweyisami déjà na maboko ya mobali na yo, baboti déjà mwana, yo okoloba nini? Décision ezali. Papa, nayebi te. Ata na minute oyo nde naza surpris boye. Nayebi te soki bani, nayebi te, nayebi te. Fat Shadrack, ntina niveau mpona soni oyo bopesi ngai, en tout cas. Est ce que okolimbisa leki na yo te? Nandimi te, papa. Ondimi te kokolimbisa ye? Mpona problème nini? Mpo nde asali, premièrement non, asali buzoba na kati ya ndako na et puis suka wana te, akomi ntina niveau ya obota. So oyebisi nga, Fatima, ezemo olingi elongwa, ongo obota mwana te, olingi obota mwana otige, olingi obota te. Papa, bango bayeba ndenge osilana na minito, bango nde bakomi bacouple, nga na te. Na minito bango mibale nde bakomi mwasi na mobali. Papa, yo nde responsable, décision nyonso ozwi na makambo oyo oluki. Papa, makambo namoni wapi na mystique makasi. Mystique nini oyo omona yango mystique? Salaki nde opesanga kanda, ndenge opesanga kanda, oyebi nga bien. Olinganga makasi, olinganga makasi. Kami baa bandoki nde balobaka yo yo yango. Nalobi vala, est ce que bovana tosolola, s'il vous plaît? Vala tosolola, s'il vous plaît. Nalingi tokende makambo na kanda te. Lokonga nayaki sita na bota te, yango kende babota na ye mponga nayaki sita na bota te, Shadrack. Et puis yo omoni nde bosalaka kimariage anioki libala na bino, ndako na nga naotika na yo na ye, ndako na mwana bino. Mokano na kanda te, bazwaka mokano na kanda te. Papa, yo nde chef ya famille, olobi nini? Makambo oyo, yo osisa makambo oyo, oso reconnaître ke obimaki na ye, nzemi mpe toyebi ke eza ya yo, mwana ya yo, olobi nini? Papa, eza de erreur esalami, no oloba nini? Mwasi na ngai lokola obokolisanga mwana mbanda, nga tolingana mpo tobokola mwana mbanda. Aleki na nga te, leke boye ezalaka leke boye. Yo moyo komisambwisa na yo, zoba, mayele eza tina nde yo. Limbisa leki na yo, limbisa, azaka leki na yo. Aleki na nga. Boye te, moni émission aya po bobongisa, toluka kimia. Papa reconnaître mwana, areconnaître mpe ke azalaki na ye. Donc ça veut dire que kobanda lelo, papa, bosana mwana mwasi oyo, mwasi na yo yeyo. Bozwa mwasi na ye te, okokalenga boye, bakumbama na ye na mwasi na mwana, mwasi na ye te te te, na mwasi na ye te. Papa, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît.